Donc okomi na momesano ko donc soki bayebisi oya 9 heures okomi oyaka ba 11 heures eza nini yango korepondre nga bongo te nga bareponse no seke wana te oyo apana ngi oza na nzela bongo moto obima oya nzela nini opumbwe o oh. sala noki oyebi nga awumela na baterase boye te Fukama na wana. Fukama sikoyo bato bakanga miso oyo ozolata. Fukama wana. Oh, okomi na baje boye te ndeni nango loso donc songa nalobi na yo ya 9 heures oyaka ba 11 heures eza nini kasi yebisa eza nini yo mataka bamoto te boso soki osala accident na motuka nde mpo oboya bamituka tala eza mbala liboso mpe ya suka donc so abengi 9 heures fokoma déjà à 8 heures donc ngai nayo akuta yo awa oh babilo okuta makasi obanga obanga te bamoto nde oluka obanga kobima na bana mike eza facilité obima na bana mike na bana ba 14 ba 15 mais bamoto nde obanga kanga mbanga no naoloba ngai naoloba ngai nga te so naoloba moto arépondre nga otokomosa mpe chaîne de parole kende kasi kende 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 nafukami te so otelema otelema ofukama na makolo na nga te telekomanda ofukama na oyo ezala mpa na nga kende na yo kasi kende yama nga naoloba yo mpo oloba nga nazoloba yo mpo oloba tosala sikoyo ni chevauchement nga ata fi na nga nsheti yo kasi ba jeune fille nyonso ntina koma olinga ba jeune fille bakufa ba jeune fille baza mpe balingaka ngai boye ngai exauce bato balingaka ngai ba jeune fille nga mpe natia vie na ngai na danger te zela zela no pesa mbongo yini kasi mbongo olobaki okende nazwa wapi yo vanda nakangi yo telefone telefone na likolo ya moke napesa yo pesa mbongo nafuta pesa mbongo te pesa nga mbongo sikoyo olakisaka carte bancaire to carte mo bapesa yo oyo ando alakisa bato ya moto to bamituka so omati boye na transport obini yo obenga boyo oyamba boyo eza nini telefone ezoleka te siko mpo omona telefone eleka fo omona na makadame etambola bon loso lobela okobengeli nga loba mpo naza rendez-vous deux jours namoni yo te nakoki te nayoki pusa yango nabanda kobengela yo te namoni yo te deux jours yango nabengi yo nakoki te nayoki pusa no naluki naluki nazomona yo te yango nabingi yo te loso obenga petit poine obenga petit poine obenga petit poine na panzelo obenga petit poine na yaya na yo te na mobali na yo mpenza fo benga nga chéri Oh. Okomi lokola ba sokoro ezaka boye te na libanda. Nangi naloba boye loso. Chéri loso nangi naloba boye. Nde naza boye na navanda suka ya biso te. Kobaa mosika na yo nakokoka te. Fo to andolala no mpenza mbetu moko. Nga mpe nazokoka te. Yokanga naloba. Ya hotel te mais epa na yo donc nde eza na lobi nga lelo so tokabwani na toke place tokokende fo nake ebongisa bilamba na nga nakoma vanda pa na yo na edike na bana na edike na yo oyoki nazokoka te osali bien na ndako soki papa aza te ndako eza perte c'est ça faut ozala na papa surtout mwana na mobali wana soki jérémi soki jérémi nayoka ye mingi yo soko ati monoko ya kulu epengele kuluba nayebi so nazokoka yo obetele ya nga te nga asisa bato carrière tobetele ye te nga na papa moko ba jete non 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 somba fimbu to nalinga naya kuna donc osalisi nga ba jeune afingi yo non so nasisi ofinga mpo nandi kobeta Faut kosakote ye mpo moyen eza te soki otiki ye bo okoka te akangi yango babuto te na bolati kola pwani kiloti ana moki osombaki olati te pwani ah, kiloti bana wana mokolo wana bakritike e eh, mama makonde lokola koni eh. oyo omona makonde lokola kwanga ezalaka akoni tiko fo olataka mpo eza mposa mobali na fo olata yango awana cambe bana nazokoka te bazokritike osali nini kasi kasi olobi ozokezwa bilamba oyo ya boye eh. ndako yango to mbongo eza nde ya ndako ah. Nga aza mamoto fana nasala oyo kenda nga na okita boye olanda nga kuna bapesanga nga na oya lobi nakibongisa. Oya lobi. Nasumba mpe badra. Nga alingaka bato ya rouge. Eh, ya rouge. Rouge. Oza nganga? Te na nganga te. Bongo ba bien. Nga na boma mobali no aboti oko ba. Ah papa pona maloba mabe. Naza ya na appetit. Na na appetit na mele bakisi avant nalia. Ata moto abi asomba mwa eloko ya moke alia bobandi bon appetit bona naza na appetit kasi. Ah, te mwana mwasi kosenga boye mpenza kitoko te banotonga yo eh, eza kosenga te nga nasengi yo ah. so naa na mposa olia na kozwa lutu na olia na sani nini oyo yo Nazolia mosusu azolia loba loba te nini yango kasi nini kasi loba oya kotielanga basoi na biloko nini ayo zikolo mbata likambo nini yo kolia esisa bino mayele okomi lokola sasi amoni yo nde kolia ekomisa kokanda partageaka Yango moto namoni na te pelo bino machete yo te. Kuluna kaka te. Pona kolia nde lobi so boye. Eh, nakomi ya danger. Eh. Pona kolia te. Oh, bazosolia. Oh, wana nani? Sheri na ngai na yina yina vanda na ya. Musika na yo kuka. Ah mama tika boye koti abima na abima. Musika na yo na zo. Oui papa. Yo za na ba journaliste na ndako. Na kamwe bakoti na. Bima na bo. Abima wa. Est-ce que mbwa oya ba vétérinaire bazalaka bopesaka kiti loso kiti Vétérinaire azala te mais mbwa ye. Eh, na na ye. Mbwa mpenza. Azali. Ozali. Ane kanishi. Nani nani azotuna ye. Ma, totia na ndako. Mama pesa na osaki. Allez. Mama tika na osaki Pesa. wana tika busu. Yo, yo Laetitia. Yo, kanga mbanga na oloba. Yo Jérôme. Aza papa na ndo akoloba ye nde moto Ngai naloba boye nakona ntango kotuna bakoma na mito mpona bapesanga da notice na bino natangaki tanga yo oza na espoir oloba oloba mingi lokola moto ya liboma ya SNPP apesi kisi te yo mamba okota ba 2 heures na ndako eza susu te yo supreme mamba obetaka betaka bamatch na baterrain ezanga motu na makolo eza te soki oza posa esa biloko oyo atangisi nga bien yo pesa papa kiti yo botama botami bato maboma Okokanga. naza somo somo Okokanga. somo somo Eh Jérémy s'en charger na ye te yaya ozotika Nanga mbanga na lomba te liboso bana na bokamwe te na bokamwe te binongo na bino pende ekoma aloba etirete ya saki Mama ba mélange na bana mike boye. Pepe na pe quand même. Te batile nini ngo Oh mama. papa lolenge ni vraiment papa papa ndenge Bon, toutes les façons, nana ntina kopesa balwa te namona ya présence eza lwa déjà ndako 18 heures juste nakangi ndako moto aya kopasolelanga porte ndako te ndako eza Malembe ndako mwana, moto malembe. aya kokotelanga na 18 heures 1 minute aza te Mama pekisa na tika obeta porte wana. Nani? kombo na ngai eza ya exaucé kiala papa monoko papouche Munoko pa na bino. papouche papouche Mwa mwana mokie mokie oyo. Je vais mettre le bana na yango ozo bazo Mama eleka ozo Papa baye yo na papa boye. Yo zo yaka kolia zo yaka kolia. Papa liboso mama Papa nga kutu te. Nga kuna nini na Mama pardon. Nga Nga c'est intellectuel yo na papa boye. Okoma na babiyema boye mama. Okoma na babiyema boye. Azoza mupepe. yo loso liboso nanga koma oloba na te alo boya batikela nga trois valise etika boya batikela pone naza bino nakuta mpenza baimpoli na baimpoli baza fona Ya liboso nde yo. Ya liboso nde yo. Ya liboso ozo kipepe. Ya ozo lia na yo ozo yoka makambo kangela nini yango. Tika na yo. Yo nde moto okoma olatisa mama na biso boye. Ngai yaya. Eza bilamba na mukataka. Leticia, ngai normal. Leticia. Naza ya. Te nga abotama liboso na moto aza te nsima na moto aza te naza nga moko exaucé. Leticia, mwasi na ngai yo loso tokota famille ya so. Mwana luketu lokola fumba oyo bela. Nasepelaka na ye ata lobi kwa mbele. Ozo mikilo oyebi ndenge ozofingisa biso na quartier. Nabisaka libusu yesu kutu asalaka kofinga ye. Loso, prenez soin. Mwana oso akutaki nga nazolia te. Ah, tika! Mwana nini aza? Jérémie. Laetitia. Yo obanga makambo te pona. Makambo wapi hakuna Ntango obimi olobi mwana nini aza mwana oyo aza awa part yo mwana mosusu aza awa. Yo oza mwana. Ngai naza mwana. Eh. Mpo nini misala mabe na bino bokosukisa yango na butu te mpo bomema yango ntina moi okobanga te mpenza. Yo ozalaka roulage ya misala mabe ya butu. Na ata kutu naza roulage na okotelemisa motuka oyo ozokunda. Kasi soki otelemisa te tikala na kende place na okende. Kasi kende. To asomela brosse na soki na brosse. Papa na mungi na tongo faut brosser donc somela nga brosse to na banda oya na nzela na boso na soma. Na comprendre moto asala yo mabe. Nani wana? Eza zoba tata na yo na zoba mama na yo. Mpo balekisa tata na kopesanaka conseil bango babi te fo tobota. Tala eloko baki obimisa. Zoba mama na pa linga zoba mwana yango tosali yo bazoba eh somela nga. Donc omoni ofandaka ezala mbala kotanga kombo na ngai osi omona nga natangi kombo na yo osi omona nga natangi kombo na yo bongo te osi omona nga natangi kombo na yo tata olakela mama be asenga ngo nde evandi na nzoto lokola badiembesi na centre yango osaka na ngai okosaka na nga verni evanda na makote na manzaka kasi manzaka ezala wapi bolole na maboko oza manzaka te naza nango mpe ozaka na tendance ya ozala zoba zoba yo oza na tendance oza mele longwa nga na camarade nga benga likuto na tika wango nga na tika amonaka papa te ozalaki yo nyongo mama alandaka amonaka tata te ozalaki eza mbala na suka nga na camarade no te nayoka babololo mibale te bazanga eloko basala nga na eloko basala baleki na yo bolele yo mpe nini yango ay telema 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 azolanda azolanda Tala opasa ata makasi te tala. Kende sake sake. Yo ozoyoka te pena yo. Oyokela mpe babibali mama bayanga. Ya nzoto ni. Na nzoto ni. Kati eza libanda te boyoka ngo te. Boma ezo oboma nga na. Ah kati nini? Kati eza libanda. Namoni kati yango. Yo omoni yango. Ah. Kaka mama si akoli na ye. Yo na kati. Kati eza libanda. Mboka eza mama ti. Yango azomona ngo eza kati. Epa ba jeune fille ya ba fille na biso ya bandala oyo eza kati. Yo ozoyoka pena te yo. Aza kilo kandi nga nango. Telema. Telema. Oyo omema ngambo obomi mwa mobala bateka lupango. Otala mpe nzoto na wana nzoto yango ya okotika ete otindiki etikaka supreme abeta. Ngala nga na boma ye. Boni nzoto nde atombolaki so na nga na bambela mire. Abiki. Aza ne kilo. Nani papuse? Aza te nabengani ye. Nabeti ye nabengani ye. Aza te nabeti ye nabengani ye na liputa. Obenga ye bwani ndako na yo. Aza poli nini nga mokuneli ngai ye mokunete porte. Maloso. Maloso. Akobina nga maluka. Maloso. Maloso. Tuka nini? Natuna no question ezosala bongo mposa nzoto to nini? Neti yo foza esu na posa nzoto. Yo fo luka nzela nzambe mpo okomi no na troisième âge Ya satana. Ozoloka mwana wana. Tokotala. Tokotala. Nasimba yo. Tika. Tika. Tika ye. Nasimbi yo. Neti kutu aza leka âge na ngai asimba nzoto apamba te akenda. Nasimbi yo. Nakotombokela yo, nakotombokela yo. Omwana. Nasilikeli yo mpe. Soyo si mama wana. Yo mpe tina mobimba etikali bongo. Avanda te. Bato Avanda te. batonga.